na ba mama na biso lelo na yepa ina bino ko remercier bino na bolingo na bino oyo bozali kotala emission na biso to ekola kolamba o toza kolaksa bino tuta ndenge ya kolamba merci mingi vraiment po bo bozali kotala yango pe bozali ko commenter na ko partager ba video na biso merci beaucoup. Pona mukola lelo ba mama na memeli bino susu recette ya kitoko otokoye kola kolamba ngana bino ndenge nini ya kusala fumbwa. Fumbwa na biso tokosala yango na nini? Pona kusala fumbwa na biso toza na besoin ya fumbwa yango moko, toza na besoin ya Tosengeli na kozala na fumbwa. Tosengeli na kozala na muscade. Na cube. Pe lisusu tomate entier toza na besoin pe ya makayabu oto kosa nango recette na biso toza na besoin ya tomate concentré toza na besoin ya huile pe lisusu bouillon toza pe na besoin ya feuilles d'oreiller wana sikoyo tobimisi fumbwa na biso na kati ya sachet totiango na kati ya nzungu po ete toyeba kolongola basalite kolongola banzete bafei mosusu oyo eza fumbwa te pe na bamabele oyo eza na kati ya fumbwa apres wana sikoyo tokozwa mai ebele oyo tokosukola nango fumbwa na biso mai fo ezala ebele epui kosukola fumbwa plusieurs fois wana bomoni naza kosukola yango kolongola yango pembeni po ete zelo etikala na se ya mai apres nazwi baingredient na biso oyo etangami na nkombo ya onion poiro pe na echalote nazokatakata yango mike mike po ete nabongisa yango mpona kosala recette na biso ya fumbwa apres wana nazwi sikoyo fumbwa na biso oyo nasukolaki malamu na mai natie yango na kati ya nzungu pe lisusu nazwi baingredient na biso oyo nakataki natie yango na kati ya nzungu oyo tozosala yango recette na biso wana nazwi sikoyo bouillon ya soso natie na kati ya fumbwa na biso natie ebele paske fumbwa lokola eza makasi ifo kotia ba épice ebele po ete eyeba na kolembisa fumbwa bandeko efo kopona nzungu ya malamu oyo ya kilo oyo ezikisaka biloko te paske lea tokotia mwamba toujours mwamba ezikaka na se soko tie oza na nzungu ya kitoko te ekobebisa mwamba na yo wana sikoyo nabakisi muscade na kati ya fumbwa na biso apres wana naza kotia cube moko na kati ya fumbwa nabakisi sikoyo mai bomoni wana natie krishe mobimba ya mai po mai ifo ezala ebele po ler na kotia mwamba na kati ya fumbwa mwamba wana ebela malamu sikoyo nabakisi mafuta nakotia mingi te po ete mwamba ebimisaka pe mafuta na yango don soko tie mafuta ebele leo okoya kotia mwamba mafuta ekoleka ebele sikoyo natie tomate concentré nakotia boîte mobimba na kati ya fumbwa na biso po ete fumbwa ezala kitoko wana pe lisusu natie lisusu pe tomate entier oyo nakataki mike natie yango pe na kati ya fumbwa na biso po ete eyeba pe na kobela esika moko na ba ingredient nyonso nafiniki biloko na biso apres nazwi sikoyo makayabu oyo nakalingaki
na tia yango na kati ya fumbwa avant que na ya kotia nguba na kati. Sikoyo bomoni na zotia pa d'arachide na kati ya fumbwa. Il faut pas d'arachide ezale bele. Boîte wana omoni na zo kotia yango na kotia presque na se. Donc na kotia boîte mombate me. Il faut ezala ebele. So ki fumbwa na yo eza ebele. Mwamba pe il faut ezala ebele. Ata eza muke me. Mwamba il faut ezala ebele. Parce que kitoko ya fumbwa ezalaka na mwamba. So ki mwamba eza mingi te. To pat d'arachide. Eza mingi te. Fumbwa na yo pe ekozala kitoko te. Il faut pas d'arachide to fumbwa. To mwamba ezala ebele. Pwete fumbwa na yo ebima kitoko. Wana nasisi kotia pas d'arachide to mwamba na kati ya fumbwa na bandis ko kopanza yango ko panza sikoyo pas d'arachide na kati ya fumbwa pwete e panza na partout et puis e kangama na sete ezala bien pwete leur banda kotoka ezika na sete. Na sisi kupanza yango, siko na finiki yango. Wana siko yo, etoki mwamba ekangami. Omoni yango wana ekangami na zo balola yango, pwete na sezi kate, eza atujo bie, paske lere ekangama kabwe, nde lere zikaka. Epi lere upe oza kusala yango, kitisa moto na yo, moto eza la mkie, eza la makaste po, so moto eza makaste ko zikisa biloko. Wana deja, fumbwa na biso ebeli, po fumbwa na ebela, ifo mona mafute ko matalikolo, nde wano ebike ebeli. Wana siko na prezante yango, bomoni yango eza kitoko. Merci. Na mama Brigitte, mulema oya fanisa site ya YouTube na ye, balobi bo sabone ebele kuna na site Oyo, meilleure recette TV, émission Oyo, et pour l'Axabino, n'y a pas de moi si je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je suis restaurant, je suis là, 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 je su